Bonjour, bonjour Valandi fille à catalogue, ici quand nous sommes à bisous, bonjour à trop. Donc Léla va le bis à Vatela. Va au Boko Landangam Balaliboso pe ba bonjour. Vos abonnés na fille à catalogue et ça gratuit. Va bisous à trop. Je vous love. Histoire à Léla Zali à Pasteur Mukuna. Non, à voter la bino nani audio oyo, boyo, après vous moto développer le solo. Pouvoir. Après,
Okay.
Na sasa mlaga binona ibaka na ngaiti.
na meteo mena ebi na nga place na kuna yesa te parce que mobali na nga pe asomba penda kumoko na meteo wana waboto la ye après to komi na ye bafungo li porte ayisi nga ina kitsa mutu na se na tunje to kendo api to le kato kendi e to kendi kwa mona place to soke to kendi na meteo na lupongo na nga to koti na ibisi nga bina na bata manasi na bata mpo sentinelle ya mona nga te afungo li porte to koti to kendi na suka pusini ya moyo na ndinga sima na moni abaluki na sima abeli kofu na abimisi orovove na yewana aye na wana kiti ya sima ezalaka na mwa nini mwa ilamba moko boye neti posu na kiti ya sima na achango na kati wana ayo singa abi baluka liboso baluka na sima tango na baluki na sima na moni ye abani ufungula chemise na yede jonga bi oh sikuyo awa ubingi nga ipoto ya kusala lisusu ubingi nga upisa nga badotima na ngayi Ojali langai. Nafsi oke, na lingine suba. Nafsi ya posta mwa uluba, lingine suba wana puki, afungula na kita na kima nanga. Apisi nga diyo sashwe, abina nga suba. Oke, nga mwona kibwaka masuba nanga, alubi pisa nga masuba wana nga moko, na upwaka nanga. Nafsi masuba. Tengwa zi masuba, na abino, afokutu asuba, abandio nongola bina, mamutu mwako apengi. Mwase ya linga bote fwa la sambe ni la ye. Kwa zo sambe la na, mwa binono na zui telefon na nga yi, na sali neti kom si na lingi na ta kamera, nga bina mekana nuko filmi muku na oyo, poki, nga la tse imaji wako banga pesa nga yi, mekana nga parfe. Na tse kamera, na bubi wuni, na zela kibutu na yile tiki kamera yiso ya kiye. Tango na tse kamera, na imsi na lingi na suba, azuma suba wana nzoka kamera yi banda kikozo. Aseli makambuna ya alinga kia sala na kacha mutuke isi banda 46 minutes oyu evek amatela kingai 46 minutes ya bia uki umele langa droke ubi umele linga ibiloko nini abina he eza na kireli na zala kakaboye mkula na kushina ule biho zala kakaboye Homme de Dieu, marié en plus, ozo la la bandimi na kati ya bureau koto yambaka, bandimi na yo, kanape eko mambetu, bandeko,
Donc, ce qui m'a dit là, la mondimi, on a bendi, be komi mbeto, na se, a beti, bi loko, ne, on a pe esili. Donc, ce qui m'a dit, y a bipe bandimi, moussou, pa, ou y a baba, ou pe ka na kata, bureau, na, bota la, bo soto, salite. Bota la salite. Bande, kon angaba, la, di fi, ya catalogue. Bisi, kam, bino, no, so, bo zali, la, kadi, so, bo yoki, message, ou, na, moi, so, ya lobi. Eza, mawana, pasi. Va passer va profiter de ma faiblesse et va ndimi comme moi la moi ça n'a que la faiblesse tale ya le bimi na poata ya kuku e bimi na poata combien de personnes ont oyebite o ya kusha na bango pasteur ou ce qui a ça na kabo donc ce qui a ye a la azo kusha na moi la moi na motuka na bureau donc a ça na kabongo na bandimi ebele et si ka antio ko sambele la mota yuwa na bino batali boto shakaba na karashika na shaboro to soki pe ndenge nini oh to le mito le bina ba calibre 12 na bino to mona ka tout ton na ba YouTube na ba radio soso mitakala na bino ba nditi ba poso ya ngulu oyo ba tumbi o ba paloli malamu to lembi awa nani coronavirus ko beta beta biso to yebite soso ko zwa toko dwa ba kisi nango ou pa mitaka lang ba calibre 12 boko la ki sango ka partout soni hein pasteur mukunu soni makamba boye église mobimba bandimba ba moni mo calibre 12 ya pasteur bana na yo ba moni ba o ba yebi o te ba moni bo sekonde mo ko tele mo ko te ya mota ko tala ako ana bila mama ako mona ka calibre 12 wana na se tala niveau ya soni ndeko ya kufa ki atika kyo charge odwa na famine atika ki biloko no kabola aki na confiance na yo yo ba lobi pasteur ba bengi pasteur ndeko wana yo kanaki ndeko na yo luka liso su mwasi na ye o kushe na ye po ano pe sa ye ba bien o mobali ye na ye atiki botala malediction plus pa pasteur e bele ba koma ko somba ba numero na ba magicien bino ko mona kaka o pasteur aza pasu tololo hein parce que vrai pasteur makamba boya ko ko sala ngo tata tentation e yaka ka me yo mi ye bi li kambo ko sala za mabe yo moko o ye bi bien o ko continuer bo quel exemple yo ko pesa ba ndimi o tele no kote yo moko ye boza na kati ya kokosa ko kosa nzambe o ko kosa pe bato ba ndimi o baza wana na yo moko o komi cho komi ko kendo ko coucher na mwasi ya defer oyo balobi ndeko na yo alaki ndeko na yo mpenza bras droit na kati ya motuka na motuka wana tala botala nivo pasa ndenge azobeta muntu washi azokata danse likolo ya mama oyo ndeko na biso mwasi wana amelaki bazododo ya bachinois ameli epesi enungu nungu donc asokontrole te donc paster ayoki bilenge akomi na 6e soki siècle soki pe ndenge nini ako se kontrole te osali olingaki ako okomi ongulu maza biu omilali okoyeba te na ndenge okofilme yo na bakalibre 16 soki 12 nyonso bazwi yo olali wana ka lokolo moni na kuya kuku ebimi na poata bochange bacomportement bapasteur eza malamu te bapasteur o baniataka na motindo abwe bolala na bandimi to yo kuna okoprêche don soki omoni ka mwasi mondimi o motema no esepeli ebeti libaku alepeti moto wana boye na boye wana tokomi na monde nini siko biso bapakano bapaye bokote ya biso nini siko yo mondi yo pasteur na ndenge ozali koteya wana okoteya nini kotambola na mwasi ya moninga te pendant ce temps yo moko ozosala ngo kosala boye te yo pasteur na mondoki otambola na mondoki protection na yo divine ezali nde ya nzambe be yo pasteur okoma kotambola na mondoki omoni te okoteya nini osoni mutakale sambwe mutakale bimi na poata osalaki ya kuku ebimi na poata lelo nzambe alobi fo ebimebimi bato otu bapasteur otu bosalaka boye un jour nzambe akotuna bino oya makambo asoni batata mebimba boye bapasteur bokomi kokimisa bandimi na baeglise oyo bato nde bakomona be bakoloba nini tala bapasteur nde basaki poso bafanda na bandako na bango
Ba pasteur nous sommes basa boy te mingi peu basa penda ya bola mais ya motindo a boyé. Oh ba lobi ba pasutololo oh ba koti kakabino ba deux ba calibre 12 na libanda boy mawa trop. Oh l'équipe na interview en gozo loba ba ko poser un peu la question. Yo pasteur a ko répondre même pas à ma question ba ko poser. Na ba te juste au sali ma be tout bela. Nzamba li ka ko pardonner yo ayo ka mawa na yo. Me yo le sou mon nom comme ka ces abongo to kozo wanga mena ko kati na yo o yebi ezali bongo mawa mingi trop ba pasteur a boye mawa trop quoi. Hmm? Et les capotés à biso totika li biso totika li moi li kamomoke passé amanda ko nangabo et passé ba kokota na ba faiblesse na biso to sala keba et les capotés à biso nyoso biso toujours na kanisu to moni ba vidéo yango tout ndenge ezo tambola ba vidéo tout na passé ndenge azo lembola azo tiaso ina na borna nditi na nditi ya mwasi ba ndeko na ngai. En plus, c'est là qu'il y a grave. Ako, donc, pasteur Azo Tsoka na ye son prise. Son chaussette. Pasteur a keneka pamba. Donc, a keneka ka, ya pamba. Bon, donc, ce qui peut zemi, koti ou koti na ye longo la. Comme on a no passe to lolo. Donc, on le va. Donc, on a zemi wa na yo li soumou ye bi, li soumou salama ye salama te e za bongo. Donc on le voit, mais l'on voit les amis comme vous avez homme marié. Bah si tout bandit, tout carroquet n'est là-bas, aucun bon papa sans chaussettes. On me batte la carte, bon mon ningo, au parzan à yoan à bandico. Ok, bah passe à bandico, n'a pas au côté à du son nini. Sauf que vous savez, vous voyez, vous voyez, vous voyez aussi ma Bible. Vous voyez, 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 ako bimisa bino na poata. 2020, vous voyez, vous voyez, vous voyez, vous voyez, vous kandenga lobaki boko mona ba guerre ba malade ndenge na ndenge ba faux pasteur ba ko bima ba tremblement de terre ba nini yango e komo mona na bobongwa na e bobonga na bandeko na nga ba pasteur na biso bino moto bozawa na pona ko guider biso ko sunga ko sala bwe mais so boko mo profiter na ba faiblesse mawa mingi ndeko ya mona kiti yo papa na ye ya molimo yo nino atike yo ba charge ndeka ko kaba ba charge na ya yo komi chantage avon ape sa ifo na milala nani na yo na sala boy wana suko defa esika zali suko esika suko defa zali so kito mona kapende esika to kende kito kufa kato mona ka mawa tro pasteur mukunu donc comme on a le pouvoir donc passer au yebana on a ba relation par ci par là donc à ta ba fundi ko ça le ba ko ko kamba te mais justice à nzambe zali justice à nzambe zali mokolo nzamba ko tuna yo pe nzako il faut répondre pasteur il faut répondre ba ndimi na yo yo zo kimisana même si église en moya yo zali plein à craquer. Bato mingi pe bako kimana likambo yo bako momona passé bandimi tu ba moni mutakala passé le loko tsake e ali ya koboma na komomona ko na bana mikie na biso ba oyo to moni yango na la dona pe amoni yango ba lo bipe igwe amoni mutakala kalibo 12 wana ba lo bipe ridas amoni yango ba ndeko o soni ya ndenge nini. C'est mec qui l'a dit, si quand nous sommes à Ognon, nous sommes au Landa. Beaucoup monté, beaucoup plus à moi, ma concerne, mais ça, la camoille est bien. Donc, quand tu as fait un catalogue, allez là, bino. Na personne n'a dit que nous gassien, showbiz gassien, na Canada, na pessi bango tout mbote, na pessi ya refe mbote, na pessi balobi Sylphie de Natacha, bino tout mbote, balobi Kati pe mbote, si que vous allez belle soeur nanga. Mère double, tu as fait un bon Cameroun, tu as fait un bon Casablanca. Bateau, tu as cité, tu as fait un cité, tu as fait un fort. Donc, un bon tato, tata, Carole, bateau, tu as fait un bon. Et tu as fait un bon mawa, tu as fait une communauté, tu as fait un bon mawa, tu as passé beaucoup de choses, tu as fait un bon son, tu as fait un bon nini. Tu as fait un bon nini. Tu as fait un bon nini. Donc, to dwa mayele et ko sala bien mais justice en nzambe ezali ah.
Bye, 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 bye.